Bonjour, bonsoir, salut pas la ani bota la vidéo onga na zosala. Na lingi bino mingi na bolingo nzambe. Na ye kaka pona ko solola na bino na lisolo mo bisala nga pasi bambula na bambula. Lisolo o esala nga pasi bambula na bambula. Ezaka ke biso ba congolais, biso ba congolaise. Pourquoi tu kozala na inconscient? Ndenge tozana ngobo. Pourquoi tu kozala mitema mabe? Ndenge tozana nango oyo ndeko na yo oyo kende kofunda inga na vandi na bamboka mususu te na yebi ba comportement bato ya France te bato ya Belgique te Hollande soki Suisse te banda na ya poto nazaka na kati ya Deutschland yo mutu mobimba musala na yo la muki na tongo olati bilamba na yo soko za mwana mobali soko za mwana mwasi olati bilamba na yo osimbi saki osimbi ba dossier lokwa mutaki musala obimi oke wapi ngana zotuna okendeke wapi kokendeka kofunda ka baninga totika te totika okende kofunda batu parce que eza bien te eleki na mutu azoboma mutu eleki na bandoki bapumbuka na butu yo zana ka pona ko détruire ba via batu yo kasi mutu oyo okende kofunda wana nzamba okozwa étoile na ya pesa yo parce que mutu amtazana étoile ya mutu amtazana vision na ye ezate ke soko zaka na magasin oleki bato bazangi magasin na mbongo ezate ke soki oza okendeke o voyageaka okendeke ba Congo oleki bato bazala poto te bato bavanda te parce que eza idée na yo ke osomba billet na okendeke Congo mutu muso azali avanda na ye na Allemagne azana ba 50,000 na ye azana ba mbongo na ye abomba kaka ye musa na ye kaka ko bomba azela ati mbongo na ye comme ebele comme ça sali projet o yazana mutu mususu il s'agit kaka zwa billet na ye parce que ça tinda ki de carton na ye na Congo azolanda ko ki nekoteka donc tozala banini kokana te donc totika kofunda bato totika kokotisa mutema mabe lokwa ya kendeki Congo tika na kende kofunda tamsu ninge za nozana idée okende kofunda tika eloko nyoso tu ba pekisa ngai ndeko na mwasi na pekisi yo tika ba idée wana pourquoi bekolo musu basala yango tika ya biso tozaki na mama bana ko bengisa banini bokasa tout ko kende ofundi muto zongisi bo salibo to sala mo likambulika mo ebima boye bofundi mais obosanaka un jour yo mo ko zana posa likambo kende ko funda lobi ale atango so fundi baninga un jour yo lingo sala ngo ekale ndeko na walinga sala ngo mo ya sala ngo so ezate parce que yo so funda ki obosani ke yo esika wana ebebi parce que yo pozaki di nombre ya bato bakende kofunda baninga totika kofunda bato na mawa ya nzambe parce que vie ya mutu ezaka ka ye moko ka mutu wana oyo kende kofunda ye moko mutazo gérer vie na ye na nzambe na ye yo kofunda mutu na poto ofundi mutu na Allemagne ofundi mutu na Allemagne dossier na eta mususu ebebi mutu wana simbita mususu bana na ye asimbita mususu mwasi na ye babini bake ebi place bake so nzambo sa ela boni parce que vie ezaka en Allemagne te nzambo oyebi so nzambo sa ela bango nini parce que ngana yebi famille moko mobali moko azalaka na Deutschland mwasi na ya uti Angola mwasi na ye aye tellement mboka bandai ko vanda en Allemagne bafunda kaika bataki ka mal à l'aise papa na zui mwasi na ye basimbi nzela babini bake na bango na otanga mboko azati siko na France kwa soko yebi lisolo olobake oui bijou abeti lisolo na abimia kei na ye nzamba pambolier ya koleka esika kei na France esika zali wana afungola afro shop munene akoma na ye bien pona nini pona kofunda na yo omonte ke nzamba pambolier kofunda mususu esala ke oye otombola mutu ta bino bozo funda nga bozo ko matisanga ofundi nga na mati ofundi nga koto nga na mati koto ça sert à rien mutu ngota mso yo funda ka ye asala elo te ana problème na yo te ya bukolo nini ana problème na yo te soki yo santara ki ozala problème na ye luka ndeko na yo parce que azan ndeko na yo ta nga na zolo baki bozo funda bato inconscient bozo yeba te oyo funda ka ye wana azan ndeko na yo c'est ta sœur c'est ton frère tika kofunda ye parce que vie na ye eza ya ye vie na ye eza ya ye lelo kofunda nga ofundi ngai bakangi nga na koti na prison ke kozwa penza chance nde kuna esiko ke kofunda nga donc mutu nyoso to ayebi likamuni azosala nyasengi bino na mawa nzambe ta muso zaki na idea okende kofunda lobi tika okende kofunda bato
likambo ngo minga na yebi mingi sala makana na Allemagne botika eza mabe likofunda na tozo bebisa biso moko tozo bebisa tozo bondisa te muto oyo kende kofunda bato bazana ba bureau wana yo ye inde koti oke ofundi ndeko na yo eka sekio ta yo bimia sekio habitala congolais oye kofunda muninga na ye congolais aye kofunda muninga na ye congolaise na raison nini wa ki Afrique etali yo somba biye kendeti oh makamsu vraiment la camera vraiment somba biye kende soko envia kango parce que eza nango cher te ba biye ya ba sol des alaka zela na o saison ba congé to somba biye comme ça ba 5 quelque ke na yo Congo ke yo kende kofunda bato ozo l'exata na yo oyo luka makamsu so ko sala kende ko luka musala nini yo ko sala ozo kende kofunda ka bato hein ko kende Congo la kisite ke oza subi danger non eza nango boule na ye mutu azo kende ke Congo wana eza nango boule na ye yo vandi na Allemagne ozo bombaka bambongo na yo eza pe ya yo mukomsu to kolobela vie privée ya bato donc eza bongo mutu na mutu azana makambu na ye totika kofunda bato totika kobenga bana numéro moko ba inconnu ozwi numéro na yo osali yango soki privé obandi kobenga onga arge komo benga tuna bandako lokola ozanga yo mutu mwindu olobiso na bengi ndekolanga mutu mwindu na mungongo nanga ako reconnaître tikana zo mundibu moko boye na pesa ye téléphone zo abenga bijou arge akomo benga ngana na bandako oh eza arge a kerpe arge a berkaim na bengi pona koloba ke frau mwasi oyo kende Congo mingi etai arge so ça problème nango tindila nga letete tala ba buzoba ozwi téléphone o tiango privé bima privé obengi mutu la pona kofinga ye mais oza malade oza malade so ça la problème mutu kutana na face à face bo solo la oza malade musala na ozo ata yo ofundi nga na arge ofundi mutu wana na arge ofundi mutu wana sala moko boye soki dans les noirs ya yo nini ozwi nini est-ce que arge nga opeso mbongo bafuta rabino se bafuta rabino boganyaka ba millions bato so bakoma osala yango tika mutema mabe boyo papa oyo tika mutema mabe o mutema mabe parce que mutema mabe futa raté motema mabe efuta raté na rolobela mkolo mususu lipamboli ya moninga lelo toza na sujet na biso ezali kofunda bato na arge o babengi CPS totika penza na bondeli bino na bolingo nzambe mutu azaki na idée ya okene kofunda tamsusu lobi tamsusu po kuta déjà kofunda senga nzambe pardon tubela parce que oza ndoki mutu ala oyo lingo ko etufe vie na ye tamsusu aza mama abana ebele tamsusu aza na bana na ye tamsusu papa wana aza na mwasi na ye na bana na ye na kati ya foyer na ye azoluka vie na ye parce que balobi mutu oliaka na mutoki na ye mutu oliaka na mutoki na yo et puis mutu akojijaka biso na mokili eza nzambe eza mutu ya mokili te mutu amokili akoko juge mutu te yo ozolinga ko etufe vie ya mwana mwasi wana tamsusu abotama na ye bongo toye kokutana na poto toyeba ye na biso te tamsusu mwana mwasi wana abotama na ye bongo abanda na bacommerce na ye na kibomona moke azokola na yango sikoyo ozolinga ko etufe ozomona te kosala mabe ozomona te kosala lisubu ba etufaka mutu te tika mutu asala ya sentiment kati ya motema na ye en tout cas na sengi bino lisusu pardon na sengi tamsusu bomona ke oui mama bijou olobi trop ou bien nazaki vraiment na lalaki na ona mutu parce que ngamo naza victime ya kofundaka naza victime nango nazo senga na bato bafundaka bato botika parce que ezo apporter nango na eloko te et quoi apporter bino na eloko te tamsu muto bozolinga bo kaseye aza ya nzambe mutu ayebi dessin ya mutu nzambe mutu aye mutu aelevaka mutu nzambe aza capable ozwa yo atomboli yo nzambe aza pe capable ozwa yo akitisi yo so ye étoile ya mutu eza ko brûler na air wana botikela ye nzambe asala musala na ye parce que aza ekelemo ya nzambe donc nzambe mutu azosala botika nzambe atambwisa vie ya mutu wana oyo bokende kofundaka ye vraiment oyo aza na mato ya koyoka ayoka soki eza nango musala na yo omesala nango kokende kofunda bato tika
tika parce que ekoporter yo na ekoporter yo eloko te place yango yo kende kofunda vanda vraiment ko boye ko vandi okaniso bandala bandala kende kofunda bijou bandala bandala kende kofunda bijou na sina zwani bandala bandala kende kofunda mwana mama wana na sina zwani bandala kende kofunda tata wana ona binisa na komisa eti na France ça fait maintenant ceux qui 10 à 15 ans ngala sima on a très ko zwani botika penza botika parce que nga bamindele babomba bakombo balobaka te mukolo penza muto oyo ofunda nganga na ozwa yeboye tosala bayina bando salelaka ye baémission mikolo nyonso et puis na otanga kombo na ye eza nango gentité muto aza na bit na ye muto amutayebi eloko azoluka ata mosu yo kokaka na yo misala poto ata mosu ye mwana mwasi wana azokokani misala poto te botike ko botike atika abala na ya mati avion ake Chine ake Chine ake Congo ake bo pourquoi bino botelemela Amerika ki Congo pourquoi botelemela bato bakende ba France ba Belgique te parce que nyoso pesa voyage Congo eza nango danger te eza nango ka ida mutu eza mutu msukuta bula na makambo ya Congo wana te est-ce que on a opesi to parce que je sais pas eloko nini nango nini oya bula na kati ya mutu na ye tant ça la famille na ye baza bandoki lelo soka kitiki balie ye aboyi na ye balie ye avandi na ye aza na faute te yo pe mutozo kende Congo leki ne loko te totika mentalité moko boye ya trop primaire on comprendre eza vraiment mentalité moko pona ngala mona ke muto asala makamba bongo oza ndoki oyebe loko lingi te oza inconscient ya kufunda lelo so fundi na obengi arge tamso bengi tamso mingi bobenga na bapel ngaki ngani tamso viso evoa na osali nini bo na yepo na funda madame bijou nazo funda ye asala boye azomsa boye ndoki bai lelo pe na suki bo